Correcteur News TV, Awande correction, il y a ba news tout. Donc Awande, on assure quoi. Suivez Correcteur News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Correcteur News avec Yemoko Rachou. Rachou, la caramel, check. Nabino Banso, Balandi émission Nabino Bolingara Mingi, Bana États-Unis d'Amérique, Angola, Brazzaville, République démocratique du Congo, Mobimba. Partout dans le monde, Nabino Bamote Bele, Mingi Penza, Balongonia Nabino Tope ba merci pour na ba conseil Nabino ba message Nabino pour na botambu si malamu ya musala pour être tokoma. Qui n'a pas objectif, auto sa signé qui biso et le monde a bino boy bientôt ça la toujours on a sur le terrain pour nous informer bino na temps réel ko solo là na mambi matali mingi ekolo na biso Congo République démocratique du Congo lelo na elisusu na masolo etali kaka mboka elongo na oya zali bongo mopanzi sango hein azali pe combattante kombo na kombo to bengaka ye pasi Biba azawe elongo nanga tokobeta masolo na matali mboka mbote mama pasi mbote mama mopanzi sango mbote na bana kino nyonso mbote na bana bandu surtout ba villageois ya mbandaka kitoi na lingi bino mingi bana masi na lingi bino mingi na ba villageois ya Kasai oriental Kasai occidental na lingi bino mingi parce que bozalaka wana ka soki likambo ekoi na mboka na bino kolukaka bapanzi sango po baya bazwela bino ba réponse oyo utaka fraîchement na libele parce que na yebisaka bino oyo utaka na libele la maman ezalaka na bwanya ezalaka na boli c'est pour cela mopanzi sango apusani pembeni nanga ba question eza na yaye ba réponse eza ya ngai mona mboka pasidi ba oza penza moko ya ba combattant kotala lolingi population ezali kolela tango nyonso makanisi na openza eza nini po ba imboka bazelaki yo te 2021 na décembre nyonso ekofungwama nyonso bilaka nyonso mokonzi ya mboka pesi ezokoma kaka te tokozelaki no wapi. Oui, merci beaucoup mwana mboka na yebi ke batu bazelaki batu balobaki babandolo babila chef de l'état eza matricule 00 tant on a zo il y a 2 mois batu bazo découvrir misala ya Mozambique na kati ya République démocratique. Oh, il y a au moins 2 mois. Na moni changement, il y a population, changement, il y a bateau na vanda kana bango. Changement, il y a bateau babandolo ba déjà mabe pona mkonza mboka balobi tozo zela ye na bila na ya nango. Yo moko moni botamsa ba caméra na bino. Bo moni ndenge ba chantier eza kofongwama. O esili banzela situ kota elengeza kota makanza, kote obando tambola potopoto tina ba genou batu wana bazo pesa merci fati. Tomoni bazela bongolo o ezalaki université qui mangiste des années place wana e bukana esala nyonso ya kosala mais kaka na mandat ya mkonza mboka oyo bato bazofinga oyo bato bazoloba tomoni ndenge ezosimbama lelo nzela wana eza opérationnel bato bakomi se retrouver nayebi ke bato bazolela mpona social na mboka na biso oyebi ke ebundisami mingi voir na bato baza na kati yo bapesi yo ministre mobimba ya makambo ezotala makambo ya kolia makambo ezotala makambo ya social ozokoka kosala eloko te mpona nini mpo osepelisa parti politique na yo osepelisa kote outi ozokomprendre eloko place tozokufa na social na biso ok bato baza bien placé mpona kokolakisa yo makambo ya social ndenge kenda boza na babato de pêche te mais pesa nanu mbongo na première temps tolivre bino biloko ozokomprendre baninga oyo balobaka mpona social bato bazalaki wana touti olongola bango c'est-à-dire tobandi marche na bato sika tobandi marche na muto yazo comprendre ozo tambola na vision ya mokonzi ya mboka parce que bato ebele bazo tambola kaka pona ba parti politique na bango amoni ke soki a réussir travail oyo pona peuple congolais et kobima échec na kana bango ke ndenge nini na ta ya kiseke de si mais au monité ke zosimba te déjà tozokende na 2023 ya bilan nini madame bino na ngambo ya IDPS bolobaki mingi ba imboka basepelaki kotala ete makila na biso azui pouvoir azui bokonzi merci beaucoup madame soko bakaka po bilan positif ezaka bino na ngambo ya IDPS non na bilan positif maman nga naza congolaise naza combattante à IDPS mais je suis congolaise navandaka na ba congolais na ba congolaise nazo yebiso boy bobo sana te ke mokonzi ya mboka topesaki eka kichwa na kiboko ya kozala président mais président musapi moko esokolaka elongi te
tozana ministère, tozana ba député, tozana ba ministre, tozana ba député, tozana ba sénateur, tozana bo. To se retrouver qui na biloko wana tozana majoritaire te. Vous comprendre madame? Tozana majoritaire te na ba biloko wana. Yango moni ke baninga oyo ba meka ki ko sala ke to sala na bango FCC et Simbité, Union sacrée et Simbité. Pourquoi na zolo ba Union sacrée et Simbité? Ba tutu wana ba yaki lokola ba meme. Ba kanisa ki Union sacrée exact. C'est que cadeau tozo pesa bango soit gâteau tozo pesa bango pour balia ou bien pour la misala malam bazo sala. To kanisi baye na vision ya chef de l'état ba travailler na chef de l'état ba ko kapé ko sepelisa peuple congolais ou abimaka na sambula pona ko kende voter. Mais ba ko yo sala loko ana te ba osala la makungu na bango ba osala la makambu kaka ezo tala côté outi côté ba pesa qui est pouvoir ya ko sala député. Soza muto PPRD soza muto MLC soza muto osala kaka lolenge oyo bazotinda yo monaki ba mabunda omoni batambwe mwamba ndenge bamemaki biso. Pourquoi ne pas raisonner na ba congolaise na ba congolais bino bozo raisonner kaka na parti politique na ba conscience bakoka na gestion basala na mboka na pendant 18 ans lelo toujours kana makambo etali bilan soto lobi totala bino na UDPS bozo zo faute bozo mamola ngoka kana batu moko songolo mais soki tolobi tokende penza muke na etali projet gratuité de l'enseignement lelo na école Congo démocratique batu nyonso bazomona ke to sibate so totali projet Chilégérie totali makambo etali comment 100 jours ozomona ke yeme imokonzi ya mboka bato bazokangama pona makambo etali kanyaka okomona babimi et puis bakoli bango lisusu basantu isi bango nde toloba mingi ozomona teke na terre mabila soto bito totanga biloko wana makambo wana nyonso moko ozomona teke mwa kokoso ezali to pe mbilinga non tokende malembe po baninga bakoka comprendre biso bien parce que yebi ke biso toza wana pona ko répondre bango na lobi boye na bilan tolobi biso nyonso po toza ba congolais po so esimbite neti na quartier na nga so esimbite bayela kanga yo lobaki boye gratuité si pour moi gratuité sur 100% ici à l'est de notre à l'est de notre pays ça fait au moins 20 ans bana wana ya est bazoka diplôme lo lenge nzela moko te na bana na biso wana Kinshasa mais ça fait au moins 2 ans Félix azana pouvoir bana est bana beni bazozo examen d'état nzela moko na bana Kinshasa nyonso wana gratuité simbite ministre oya gratuité wana monsieur Tony Mwaba aucho tambola na ba province nyonso tango tozolo ba otaki na okatanga pona kolandela kaka eloko moko sima ya moko pona kotala soki bana bazotanga opa eloko bazobundisa gratuité wana madame eza kaka eza na récit à bilan ya chef de l'état parce que ce sont les 3 choses eza social banzela gratuité ozoyoka tango bozolo ba biloko wana lelo oyo muto abandozo 40 000 azozo 40 000 wana fa 4 fa 3 ba matiseli batu ba salaire oyo policier abandozo 40 000 francs enseignant azozo 80 000 francs lelo bazala ba 340 mais faut pas jouer kaka pour mais oui c'est ça que j'ai dit na lobby pendant madame pendant 18 salaire wana solo baba matisi tia bongo la na dollar bongo la na dollar madame salaire au moins c'est $200 $300 salaire maman passe toke na malem salaire ya ba kelimibe ko za combien salaire ya ba lakisi za combien et puis soki lobby bongo la na dollar yoka na basi ko na yoka na boye ya Fachi Beton akitisaki salaire ya ba député boyebi yango boyebi te oyebi quand même akitisi salaire nango pendant 18 ans babandozo bambongo na bango soki ba 15 000 et na nini ya Fachi bazoza combien 5 000 4 000 soki 2 000 3 400 au moins 3 400 3 500 pona baninga o bayebi ba salaire enseignant oyo bando otambola 40 000 francs qui était notre $100 et aujourd'hui là bazo foutaye au moins $380 380 wana babiso woti tokoma na mois de janvier oyo ba matisela bango lisu ozo comprendre madame Fachi azosala musala Fachi azosala alingi te asala po asepelisa bato bazoloba mais il faut musala ezala tant musala ekozala fondé et puis makambo to wana ekobando bima na miso bato koyebana nga na yebaki te ke bato ba bando changer
bato baoyombando changer parce que bacaméra na bino moko ekiti déjà na baterrain nazomona bacaméra na baterrain ezoleka lelo bakomi olakisa biso ebele ya banzela ekomi olakisa biso ebele ya bapont ekomi olakisa biso bato bazokanga koloba mpona bakambo bato bazokanga mutu nyonso oyo bakangi epa leta basambisaka ye non, je sais que vous parlez trop de notre frère ou de notre confrère qui Kamere. Ndemuto bino bomona kazalaki boyibi ayibi mingi ale babimise na prison lelo tomoni akomi otambola boyena mko non aza mutu lokola yo na ngai to sambi justice sambi sibiso oyibaki 2 millions ozongisi 1,500,000 olobi ke 500 wana na obando futa ndambu ndambu il faut ba garder ka na prison ou bien baganga ka muto ya wangani eloko ye moko dès le départ aboya ki ko négocier na bato pona koloba ke na yibaki pona koloba ke na yibaki wana mona kyango o grave wana ngana oloba metango amoni ke malgré tout na yibi naza pena ba bien on a côté na sisi nyongo wana na garder carrière na ngai ane conseil na bato na justice ba pesi liberté na ye et puis afuti ba nyongo na ye soki afuti yango esilité aza mukanga mikaka qui a dit que ya komi musanto ko ba monsieur libana qui a dit ça? Il faut te comprendre. Non. Monsieur Vital Kamere, honnête et consort. C'est normal. C'est normal à l'oba. Oui, c'est normal. Dans le c'est normal à l'oba. Jugement auto salaki. Et salaki ya biso. Na justice na biso. Mukonza moko batamboli na yeba kendaki na Nairobi bakendaki boy bakeboye bien bien et quand ça la peine alolenge atamboli net toza boy mutu kasi po ba imboka ba mona ndenge ni na lobi net yo ndenge toza no boy et ça la kana bato mususu ba yinaka yo balobi ko sala kama be balobi ke ofinga ka balobaka boy mais nga tellement na moni ba biloko wana ebele te pa na yo na moni ata bolamu moko moi je vais parler de bolamu na yo na kolobaka mpona mabete parce que bato nyonso bazoloba des fois lobi ke aza mutu moko honnête boy boy nyonso wana ezo engagé ye mutu azalaki na ya tambolele ça nous engage pas nous toyebi bien ki atikali na nyongo na biso il faut futa ndambu tia kosisa nyongo na biso nde onga na yebi pona ba question na yebi ke na komi na réponse na yo ou bien balandi na yo batindelo bazui réponse dika mona nzala o toucher un poto mais zala na simbia wana zo son zala zali kolia eloko oyo bino baidps fo bomitunaka que demande le peuple azosengani na kati ya social totali pe likambo na nzala depuis peuple population akangaki likambo bayimboka depuis bakangaki nzala na bango madame eza makambo ya kolia poisson bayebisinga na quartier biso bapandisa moto wana baproblème na quartier babiyango mama poisson wana ezotekama na Facebook na WhatsApp to ndenge nini poisson wana ntango eyaki na décembre toliaki yango ministre yoliaki ponga pe baye kolukanga na ndako nga baye kolukanga na ndako oyo akolobaki aliaki yango te aza ndoki osomba nalobi anayebi te eyaki non madame eyaki etekami na rond-point ngaba eyaki etekami non nalobi etekami non nalobi mpona moma wana nazolinga wana nazokotela mutu te ministre ya économie oyo bauti olongola yende ndoki munene alingaki ke social na biso ekende liboso te po akendeki kote ya kosala kosomba babiloko wana nyonso po peuple sepelaki lelo tokoka kosomba 1 kilo ya poisson na $1.5 ye ake tozala bateau de pêche te bayebisi ye tozala bateau de pêche te malamu osomba biloko oyo na prix ya awa soki ya $2 soki ya un carton $2.5 après to pesa bino contrat ya babato po boyana banini na bino bo pêcher babiloko ya lobinga tenga na ngina bimana nga expert ake kuna boy koyoka makambo bato basalaka déjà wana ye ake pesa mbongo wana eza kuna tilelo poso babato ekete dans 2 mois ou 3 mois awa contrat wana ekosi to sali déjà perte ya babongo c'est-à-dire ce sont les gens qui viennent pour ne pas soutenir notre président, ce sont les gens qui viennent pour ne pas avancer notre pays, ce sont les gens qui viennent pour battre babando finga ka ba bazo kamba biso. Makambo kutu ya kokamba pe ko finga ndenge ko finga ka mujamo. Tu sais que Moutaza bien placé pour nous, pour toute la République démocratique. Et ça Moutouana sama lokoto. Ngala mona ka biloko bango basa. Basala ka wana sala ka bien te. Parce que sama lokoto za bien chargé ya makambo mususu. Projet Tilégelo Tunyao, Makamba va signature, n'a kanga. Et pourquoi Ozo Kangango? Qu'est-ce que tu fais? Ozo Kangango pour ne pas se payer sa banane. Quoi balobi dégager déjà?
bozokanga yango mpo bosepelisa banani. Non madame, faut qu'on le makambo. Ça comme yo tinda ke totanga bato na bakombo na bango c'est ça, tozotanga bango na bakombo na bango. Baza bato moko boye baza ba incompétent. Ba ko kosala loko te pona ko fingsa mutu songolo pakala. Mais ndenge bazo fingsa na facha donc yo pour le big baza ba incompétent que Eliezer Tambwalo. Mais oui, ndeko Eliezer alobi yango, ndeko Eliezer alobi yango, ndeko Eliezer bango baza na misu lokola biso tomonaka. Toza bato ba veglaka na ba biloko ya mike mike te nga to yelinga mbongo mike o parle bien de moi na ko parler en autre. Tant que naza congolaise na ko parler en autre parce qu'il y a le genre. On va oser la récite, il y a le genre, on va oser la balle na bango batanga bien. Il y a le genre, on va oser la papa na bango ba salaire bien pour ba serrer. Tozo ko ba. Quand on zo lo ba kamwana ba yesi biso passeport il fait ça la 99. Réalité ça. Lelo yo réalité ça. Mais oui, je te dis ça. Bato bakamaka ngai ezalaka te ke ona kotelaka fatu bien na lobaka pe oyo etambolaka te epa na ye na ngambu na ye pe kote na lobaka. Ozo comprendre? Neti makambo ba passeport wana pourquoi? Tozangi eloko nini awo? On bakosala bako imprimer biso ba passeport awo. Tozana ba société ko bimisela biso pourquoi bato mosusu bazoya basalisi ba biloko awo eke na bamboka na bango ekeke na. Mais bango bako kosalela biso yango. Likambo ba passeport fo mokozamboka atala ngo makasi. Likambo en tout cas likambo ba imboka fo gouvernement pe mokonza mboka penza otala malamu est-ce que lolenge makambo so tambola penza malamu et lolenge longo bani est-ce que là manque ya suivi to lolenge ni ba passer non suivi eza nango communication des alaki moi na monique ba tous pour le moment batelemi po to zalaki na ba ezala ba communicateur ezala ba journaliste ba msu bazolesa bango mbongo bazotika kota bien ba misaka kota mabe mais maintenant là je te jure yo za na terrain nga na za na terrain il faut totambola pona ko pesa bato bazali banda ya mboka ba diaspora na yebi ko pesa bango mbote ne bandeli nga na nga ko pesa bango mbote na suka parce que na nga ba villageois mingi parce que bango nde bazo subir parce que bango nde bazala kaona pona koyoka pasi ya mboka na bango diaspora na bosani bino te c'est-à-dire il faut ko tambola na caméra pona ko lakisa bato ke mutu toza na ye azana mutema malamu ya kosala musala na mboka na ye mais bato yo ya azana bango parce que batache non ça pourquoi tozalaka na premier ministre pourquoi tozalaka na ba député pourquoi tozala c'est-à-dire biloko musu to kabola eza te to yo bima lokola ndeko tozokoba muke tozokende dans quelques mois tozokota 2023 déjà mama basiba mais kotala ete ndeko Delice Esanga abimani na union sacrée pe tokolanda ndeko Jean-Marc Aboun tolandi lisusu nani Franck Diongo bango tu ba déclarer liboso na biso bapanzisango balobi mabe o bakuti na kati tout ça est-ce que yango te mutu ekopesa ekozindisa lisusu ekomema susu échec ya mokonzi mboka mpona na manda na ye mwana mboka nazoyebisa yo mokonzi ya mboka ndenge aza wana bato tu wana bayaki na badouble face. Oui. Ndenge ni mapa sipo bango bayaki po basala musala me batali mais baye po basala musala bazana lokoso ya tapis rouge bazana lokoso po babima mutu na moto azoya pona ede yo te ache ndenge balobaka ke musapi moko sokola ke longi te asimbisa yo bo sokola te longi te mutu azoya na vision omoni bato nyonso wana babambani mpona nini mokonzi ya mboka tobengaka ngo formol biso tobengaka ngo formol tellement mokonzi ya mboka ntango akendaki na Rwanda je ne sais pas na est non na est ya mboka na biso alobi successeur na ngai aozala mwana mwasi yango omoni mibali wana oyo ozotangelaka ke balongwana bazwi vertige yo boyo otanga ba na otanga bakongo na bango bakendanga nini pa bazwaki vertige neti mutu lokola Franck Diongo il faut apesa Fachi merci il est vraiment à sa place, sa famille, il faut pas bien Fachi, merci. Toi, tu penses si c'était Chadari Moutou Abimaki, en 2018-2019, Ndeko wana linga za la Libanda. Non, mais il ne faut pas être un grand disque à niveau wana. Alinga za la Libanda te. Etango bimi Libanda, préparez na moral na yo, préparez Moutou na yo, préparez oyo ndeko na yo zo na kati ya ko échouer, préparez ngopo. Tango akopesa ata poste oyo bando welela wana parce que bapie poste te follow balobanga non il faut obunda ozo poste wana na kimia yo kuto obimi na prison pourquoi boy boza site que Facha za na deux mandats deuxième mandat zo ya des fois biloko baninga basali ya premier mandat esimbi te yo na deuxième mandat yo sali yango esimbi avec succès pourquoi ko welela mana mona bango bato akentu bato mutema mabe baluli na bengi bango baluli ya tapis rouge
kasi po bilan lolenge tozokende ekotuna makaka na mokonzi ya mboka te mama kasi mozela ye mokonda ko répondre non nalobi yango wana bango bamoni te lolenge tozokende boye moyen te soki bilan eza te soki esimbi te babato ya motema mabe balingaki bazela ntango tokoma yaka bilango so apesi yango eza bien te wana balongwe mais tellement baza bato akento balingaki balongwa mpo tokozala sali bozala sali ndenge nini ye neti jambaki kabuni muto aya na baministre ebele muto aya na bamandataire ebele baliste ndenge ka basengaka LMC nini LMC yango ekotinga je salir le DG Cédric napesi yo mbote LMC yango ekotinga MLC bato ya IEC soki nini wana baya na baliste na bango baya na baliste bato ya IDPS baya na baliste na bango muto abando amene liste wana ya baministre wana ezalaki na Jean-Marc Kabou c'est-à-dire azalaki na eloko moko bakabale moko abando bongisake ayela mokonzi ya mboka bato oyo bakokoka kosala mosala te ozoyoka bakokosala mosala bien te mpo babimisa ye incapable babimisa ye incompétent babimisa ye ndenge ye moko atangi bakomo nyonso ndenge atangaki wana mais nzambe aza na ngambu na ye yango omoni ke malamu bango bakende mpo bamona tu sais ke bayebisaka biso na bible lokumu ya ndako ya eyambo ya ndako ya mibale elekaka ya ndako ya eyambo. C'est-à-dire deuxième mandat ekozala na succès oyo ekosenga lisusu na peuple ete mokonzi ya mboka efase en 3 mandats mais biso tozala mposa asalaka 2 mandats mais oyo esaleli oyo ekosala na deuxième mandat ekoleka mandat oyo ya bandoki oyo mandat oyo ya bato bayeli bato akento bato ya motema mabe na bajambe. Est-ce que tokoki kolika kaka na IDPS kotala ndenge bandeko wana babendani mpenza batiki mokonzi ya mboka ye moko mpenza réussite ekoki kotalisa bongo mokonzi ya mboka atambolaka na bato ya IDPS azala sous président bango nyonso bazalika na IDPS nalobi awa yo tangi makambo mais c'est ce que je dis que bango nyonso bakomi kotia mabongo na bango ekobendana bato omoni bato bake wana baamena ata implicité na pouvoir oyo baamena ata implicité na gouvernement oyo je te dis vrai baamena implicité baye kaka ke ekweya tolokota epanzana tolokota c'est ce que bato wana bemonani. Comment on a mon échec de fona loba na dénoncer échec et bima lokola ngande na mona ki ngo avant population mo. Ce qu'on va confondre yo tu obimisa ba bilo moko mabe mais koto déjà ce comme makamba bien zo. Est-ce que tu peux me dire bon abato ni bazolo ngona idée sacré parce que baza ba mafia ba moni avantage na bénéfice ba yela kité. Ba moni ngote. Mutu lokola Frank Diongo nga vie na nga yo to aya tellement benga Félix aza mwana leki na yo c'est que yo aya na biso oya papa c'est que tellement papa oyaki na kento motema mabe yango esali ke obambana ndenge obambani baki na kento te mpo atali ke eloko boye etamboli kaka maka question na nga liboso natunaki yo awa aénuméraki par rapport ya bilan so tosimba mpena na biteni nyonso moko asimbi état de siège alobi azwi gratuité azwi sange donc azwi mpenza makambo na biteni nango nyonso oyo mpenza yo moko soki ezwaki ngonga ya kolanda ye to mpe ya kozala esika wana olingaki osonga mpenza nalandaki ye madame aza na raison moko te nalandaki na ngai aza na raison moko te gratuité esimbi yo koloba nini eloko ebima nalobi oui mpona ye bapare ebele balongoli bana balongolaki par ya nombre na basalle de classe c'est normal tolingaki tobanda yake il faut gratuité esimbi mais po ekende bien bana batanga na banorme bien il faut totonga non il faut totonga tozela malembe non bamakambo baquestion notaza 2000 ngande na baréponse na korépondre nalobi gratuité na yo gratuité wana gratuité oyoki gratuité si ebimaki depuis 2006 mwana mboka azwi gratuité wana na 2019 bana batangaki nga mwana nanga azalaki na 5e batangaki na 17 Noël état de siège ndenge eza wana mama état de siège ndenge eza wana ezosunga biso liboso nga na bando vanda boye nayebi na este kuna bitumba ezali barebele bakoti banda bakanga biso ça fait au moins 4 mois 6 mois mais lelo ezaka so bakoti na ntongo ti 2 heures du temps toyoki ke barefule bango bakomi musika état de siège ezosala mosala toza na kati ya kodécouvrir bamafia ebele ozomona bato bazoyiba richesse na bino bazotiango na kati ya bapine mutuka ezotambola na richesse nayebi te technologie change na Congo to nini mutuka bayibi or ezotambola bayibi bakolta ezotambola na kati ya mutuka na pine ezotambola na kati ya bino na richesse ya mboka na ngai mais à cause
ya état de siège na mboka wana tozomona ki biloko wana ezokende liboso madame osoyo tolobela mama Marie oyo asali penza pesi mikolo oyo na internet mais kasi ya kokamo ezali ete tomona moto ya yambo pe abimi apesi maloba ne kaka kolandisa ma sortie médiatique ya mama Marie yo lokola mopandisango pe lokola nga ojujango penza ndenge est-ce que fallait kaka mokonzi mboka ya ndola na makambo mama Marie alobaki wana biloko wana ezala ngo ba biloko moko epola ya ba piaro so piaro luwawa so poaro luwawa na komona nazana tina otanga komona ete po toyebi te so aza congolais so aza na toyebi ete wana aza na IDPS pour ça non ekomi omoni nga na yebisaka nga soki bayami nga na émission nazalaka moto ya IDPS te je parle en tant que congolaise ozoyoka nalobaka en tant que congolaise oyo ayokaka oyo population elobaka motu lokola piero wana olanda ye pwani alobi Félix a répondre à maman Marie non Félix alobi na bato boye bao bayokaki bien te alobi soki olingi osala opposition na yo na makambo kuti na mboka na yo sala opposition na yo na baye nyonso oyo ozomona na mboka na yo ezokende bien te mais kosala koya na opposition moko elema ya petepete ya kokosela moto makambo poso okosi makambo baluki bapreuve bakuti yango to okota makala okota prison. Est-ce que ça valait la peine à répondre à Garabo? Est-ce que c'était vraiment le moment aussi longtemps que Bandeko na biso na est ba ko kupa dans nyonso est-ce que on va telema aloba makambo tali surtout mboka to mais aloba non maman Félix nalobi na nga boye Félix obeta mutu karate lokola bobenga nga soki ex-président na biso ya bando beta nyonso kaka po bando yoka makambo bazoloba te nalobi abando yoka te po ya yoka lingala te Félix aza mwana mboka so yoki ke bato baoloba bien te otelema pe oloba répondre te monoko yango ya bino balobaka baliaka ntaba mafuta ntaba soki eza na moto répondre baopposant sala opposant na yo faire croire na population oyo ko mener bango na 2028 po toyebi ke élection ezali na 2023 sala eloko moko ko convaincre bango ke ndenge eza boye nga so na komi président na pia bino na pia bino mais oya ke o madame baya boye Félix a répondre maman c'est qui encore alobi eza passe po mama wana tanga nde na za boye na zala nga combattant na kutani na air moko boye azolo baba blongo wa bapeti so monte na koko ya likolo na so na ko ya likolo na ezala bien te pona ye parce que ça déjà mère on se comprend pour la bateau ba otinda bango batika opposition sala ngona objectif moko yake nazo faire kondimisa mutu donc la Saint-Esprit la foi là de dire que okobota au sala 30 ans obota raté ozomona madame Matondo mingi mama pasidi ba combattante ya solo moi liloba na yo ya culture na ba imboka ba bazolanda biso partout dans le monde. Non na pesi bana mboka nyonso mbote et puis ba olanda mission na biso bo s'abonner massivement so boza na ba question bo poser kana opia numéro na nga eza po attaquer nga te po salinga ba grimace na memo pe likolo to ba mani nyonti na ndenge ya fati ba soit 081 48 52 726 081 48 52 726 na pesi ba joyeux anniversaire la grande sœur na depuis les États-Unis Anastasia Weverzamba Pamola Baxelo Bambulebele et puis na kumisi mukolo ya lelo parce que tribune de femmes nyonso ezali ebimisa ki sortie officielle na bango esimbi pe ke liboso bato bazala kati ya kopesa ba félicitations tilelo merci beaucoup maman mon partisa Matondo mingi na bino bonso balandi ya émission na bino bolingaka mingi penza boyeba awa nde tote penza suka mais kasi ya mbonga na bino tokabwana na pesi ba matondo mingi na oyo azali bongo héroïne dans l'ombre azalaki na sima ya bilili na sima ya caméra Sarah Lukusa la mbinga Zorienne ba mama tribune des femmes ba utaki kosala sortie officielle na bango jeudi oyo eleki awa bazape na sima wana bazo ko baka ko soutenir émission na bino matondo mingi na bana États-Unis Angola ya Brazzaville partout na République démocratique du Congo mobimba na tondi bino matondi surtout na zozela bo s'abonner massivement bo tia ba commentaire na bino bo aimer bo pesa pe batoli na tina ete musala oyo ekoba ekende benza liboso yanga esego ezalaki akoyamba pona bino wazali combattante munene tope mopanzi sango mama pasidi ba elongo na eto beti masolo na mambi matali ekolo Congo démocratique awa nde benza na tie suka pe na tombeli bino mokolo molamu la malamu na mabota na bino tika ete kolo Yesu Kristu akobana kobatela bino bye. Correcteur News TV awande correction ya ba news tout donc awande on assure quoi
Suivez Corrector News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Corrector News avec Yemoko Rachou. Rachou, la caramel, check.